toza qu'on se préparer pour toute la communauté nationale et internationale à témoin pour tout ça la scène ya solo solo. Ce que ça la mité conséquence nous c'est quoi et ils ont maboko ya mboso et ils ont maboko ya fachi pour être bango nem balingi ba escroquer peuple congolais. Banda ya sali banda na banda ki yango. Si lelo opoto keneka ko soutenir ye to ko soutenir ye na nini? To ko soutenir ye te ata mukete pas te voter qui paye te affaire malédiction peuple congolais. Tala ba santé na biso zali ko koma lokwa ya ba Rwandais. Et pourtant biso ba congolais to zaka na état oyo te. Yango to zali ko boya Félix ko sala deuxième mandat te. Mandat na ye oyo zali ko sala akenda tika Congo liba to luka président oyo malamu o peuple alingi. Mboso akeba obandi pouvoir le loter. Mboko no koto wita dinga o sala kuto logote bande ta mobutu mboso tika ko distraire peuple congolais tika ko briller awa kanu ko déterminer de mboso pourquoi boza mitema mabebo population ya mbaloyo eza so ya ko finika te ba fongole la miso mboso azalaka ministre ya santé mais esika botami mboso ni centre ni polyclinique mboso asala ngote kutu na donde ko wete ba pensi biso ba jeep na kenge ya donde ko wete ateko yiba ngomboso azongi na ngoto landa ye mbangu mboso ayebi baza bato babimaki na lolendo ya muyibi biloko bazo sala ba mboso wana oke no ko boma biso d'abord na ye na fatakani Félix fatakani be ba komisi biso lokola basoso. Est-ce que mboso na province ya Kwango c'est comme kenge mboso atonga ba lopango? Est-ce que c'est comme kenga ngomona mbongo ezokota kuna oh damba bloko mabe oh boy bloko mabe damba ngotango bazozwa ezo na même ministère kuna tozonyoka mato sala ka damba après bazobotola wepa ya basoda ezokende wapi mboso zoyiba mbongo wana lelo gouverneur ya kenge apesi mbongo na bamboka azosomba damba na 15,000 eza iloko mabe mais ezokende wapi bozokata balua kaka pona bino moko pona avantage na bino bozokata mibeko kaka pona bino moko bozo ko jouir na mboko na bandeko na bino biso tozo souffrir. Normalement, le baki yango depuis bandeli a état de siège yango. Le baki que zalaki constitutionnel toto sa mibe kombo kate. Le lenge yango etiamaki congrès zalaki renité pe basenga ki permission kuna te ndenge sengeli ko sengam. Ah batie yango balongoli peuple oyo zalaki ko kamba. Pouvoir ba pesi pouvoir escaba militaire mais les conséquences là nini. To sali bilan plus ou moins un mois, il y a état de siège. Bilan bimi ma kasi négatif bilan négatif n'est bato bazo continuer toujours kokufa na mikolo liberté à population efandi kuna na Nord Kivu na Ituri et comme mise en jeu mikolo nyonso bazo traumatiser bango insécurité comme tellement grandissante yango biso position na biso za clair ezali état d'urgence ezana tina te il fallait besoin de pouvoir esika peuple a kamba to ba civil ba continuer ko kamba kimé ko kota kimia solution nango za solution politique. Ceux qui ba politiciens ba fandi ba yokani ba tema kamne sur la mesa kuna kimye kokota ndenge sengeli loi ya Congolité toyoka ki mutabanaki yango Noël Chani yalo bakinini alobiete na ba poste stratégique même na la présidence oyo sengela za la kuna tata na yena mama na sengeli za la bosolo congolais bande comme ça ba s'agiter on a biso position za lango clair to kota la ndenge mibeko likundie lobby Pélissus te souhaiter que Montonio soit démontré qu'Aza vraiment la nationalité congolaise à la candidat. Pour être là, quand on a celui qui bouger, on te brisquer, on tango et qu'on risque et peut sa raison la batumususu, batia mon boulot, to mon boulot ngisi. Ya ngobi so to lobby, ba pesa Montonio so chance. O lobby était Aza congolais solo Aza na mapona 2023. Peut-être Aza sur mapona na mota ko remporter le président Eli Martin Fa. Mais biso to yebi le président Martin Fa le malam ming. Toyebi malam ming ndengenin et la gisami clair et net kazali congolais à solo abotami na hôpital ya mama yemu akoli afandi mingi na Kinshasa na ba commune belé afandi na Ngaliema afandi na commune Kalamu afandi na Njili pe bisike belé soki to tangia ko la vantar tata na ye ayebani malam
azalaki mosali monene na Chanik na kati ya Chanik le président Eli Martin Fayulu tanga alaki mwana moke alaki kokende zwa traitement ba donné ti lelo ezali kuna tata na ye tangu tokomi vers les années 70 asengi retraite po ete akende na mboka kozwa bokonzi ya mboka akende na mboka azwa bokonzi ya mboka akufa kuna mpe tosalela tombo na ye mpe ezali vérifiable. Donc tata na ye na mama na ye bawa bakongola solo badocument ezali kolakisama mais oyo azoloba ete Martin Fayulu aza étranger aza moto ayebi ete azolinga distrait peuple congolais biso toyebi ke aza biso en tant que barésistant solo tolobaki yango malamu na proposition en sortie de crise tolobaki nini réforme institutionnelle esengeli esalama mingi na aspect ya seni tolobaki seni esengeli ezala apolitique transparente oyo kotia bato nyonso na même point ou bien même longueur d'onde mais oyo ndeko professeur d'université asali na ndeko Mboso basali yango te biso tosengaki mpe position na biso eza soutenu par la majorité ya peuple congolais balobi ete seni esengeli ezala dépolitisé. Est-ce qu'on a dépolitisé seni? Tala baza ba politicien baza soki 10 sur 15 membres linko le banin ba politicien yango en outrance ba longwana ba yesu ko adopter que plénière bureau seni ezala composé na 7 membres 7 wana ba pesi 4 na union salate pour la kolobete et loko moko na ba salite yango biso position na biso za clair ndenge le président Eli alobi bango bazo préparer hold up électoral bazo mapona 2023 na makasi balonga te ba proclamer bango bazui bien que bakoseka biso que bakozala candidat pour être mosalo eza passe mais na Lubumbashi balobi que bakozala candidat population Lubumbashi na pesi bino mbote ba répondre au kokite longwa nini balobaki yango clair awa biso position na biso seni eza clair toza qu'on se préparer pour toute la communauté nationale et internationale à témoin pour tout ça la seni ya solo ce que salamité conséquence ne se koya ezala maboko ya Mboso ezala maboko ya Fachi po ete bango nem balingi ba escroquer peuple congolais po biso toyebi pouvoir eutaka na maboko ya peuple mais bango balingi bazwa bazwi yango wapi yango biso to lobby la majorité lobby seni esengeli ezala politique tozala la politique ya solo seni pe esengeli ezala oyo mutu nyonso amoni yango ke transparent ntango tozokenda mapona mutu nyonso amona clair loi ya seni wana to seni ndenge kosalama esengeli ba compétiteur batutuwa bakoposer candidature dès maintenant bamonaka ete biso nyonso tokenda même pied d'égalité awa est-ce que tokenda même pied d'égalité yango tolobi eloko moko malamu esalami te président Adolphe Muzito alobi clair eza trop tard te tokoki kofanda kobongisa po ete makambo ebele ya mabe eza na kati tokotala oyo ekoleka mpona mikolo tozaka na mot d'ordre moko secrétaire général apesi biso ezali nini eza komobiliser kosensibiliser peuple congolais po ete azala angele na oyo bango bazolinga basala contre ye pouvoir en place eza na baplan na bango machiavélique tala depuis bazwi pouvoir est-ce que bazokoka est-ce que biloko ekiti talo est-ce que peuple azwi mosala est-ce que sécurité koti ate eloko moko ezokosimba te yango tolobi ete oyo nyonso bazosala contre peuple congolais kosimbaka ata moke mpona kosilisa tozoprépare mobange ya matinée politique mokolo ya le 13 juin na terrain ya régie de zwa malweka tobengi la majorité ya peuple congolais mingi bamembre ya SID bamembre ya Lamuka boya koyoka le président Eli Martin Fayulu ye akoéventre le boya akoyebisa biso situation politique ezali ndenge nini tosenge tosala po te contrecarrer baplan na bango machiavélique po bazolinga bakontinue moyibi na bango ndenge bamesana est ce que baondima yango voilà biso tolingaki mboka oyo nde toloba mpe mboka mpe bonga ezalaka volonté ya peuple congolais mutu soki aponi président na ye eza ke président pour mettre en place ce qui vont négliger président wana au peuple aponaki mboka ekende liboso te donc il faut mboka oyo bonga il faut pas tous maloba ya peuple congolais les élections na makambo nyonso tout so tokoki toponi inteli bazwa mutu oyo to biso toponaki batya ye eza te ke oyo biso toponi te bazwa batya Félix ke lokolaki aza soki nani bayokanaki na soi-disant eza ntina moko te il faut mboka etambolaka na ordre nyonso élection ezali élection tosalaka élection mpona nini ke topona mutu eza te ke ngai toleki topona mutu bozwi mutu mosusu botie mboka ebonga te
mboka pe bonga ezake peuple congolais muto aponi nde bazwaka nde batiaka o peuple aponi yenda azaka président république. C'est tout. Papa, merci pour la parole. Chef de l'État, Félix Azolo Baketo, soutenir pour l'Assemblée, na bango kuna baza koto soutenir ye. Banda ya sali banda na banda ki ango. Si lelo opoto keneka ko soutenir ye, to ko soutenir ye na nini? To ko soutenir ka po bango na ba famille na bango ba lia ka ba melaka ba sepelaka. Biso peuple a tozo souffrir. Moi to soutenir ye ezate. Toko ko soutenir mutu oyo aza ko kanisa peuple et pas na so kanisa peuple te ko soutenir ezaka pa na bango ba sungana mais biso peuple ba tozo pesa bango ko toza ko souffrir toza a mai pasi savon ya 100 francs le suko ke savon ezate ko lia peuple congolais pasi bana na biso classe ezalité bana na ba comme ko fonda biso bana batanga ba licencier ba nini bango ba comme biso ba kuluna po na nini musala zo zalate bana ba comme ba kuluna bana basa ko lia malamu te ndenge toza malade ye ebele po na nini toza kolia bien te état de santé na biso ana monde le peuple congolais awa eza kozala malamu te peuple congolais aza ko souffrir peuple congolais aza ko souffrir peuple congolais a komi ko bela maladie air nyon surtout ko bela maladie pona ni pona pasi kolia eza kolia maladie kolia za malamu te peuple bongo to ko soutenir bango na nini to ko soutenir bango na nini to ko soutenir yete parce que tout ça kolia te tout ça ko menate ça vaut 100 francs même ça va ça fait ça lisusu te siko to kopika na mboko ndenge nini to ko soutenir yete ata mukete pas to voter qui paye te moi pas travailler bien exact assez malédiction peuple congolais. Bon tozolo babo pona ba déclaration wana eti sekeli tozomona kaka makambo na yeza kaka ya détournement eza tana likambo moko ya kitoko to azali kolo biso ba kongomani tozali ko umela toujours na passe tango nyonso passe ezali ko sila biso te tango ya zala akenda kuna na Belgique alobaki ete ya ko kozongela susu ko postuler pour na deuxième mandat te bon lelo ke ekomi ake na bandeko ya est aloba susu ete ya ko sala deuxième mandat wana ezali po ete biso ba congolais to koma lolenge nini nde tozali na mandat oyo azali ko sala biso ba congolais tozali ko souffrir tala ba santé na biso ezali ko koma lokwa ya ba Rwandais et pourtant biso ba congolais tozaka na état oyo te yango tozali ko boya Félix ko sala deuxième mandat te mandat na ye oyo azali ko sala akenda tika Congo liba to luka président oyo malamu o peuple alingi aza na sika po ete Congo manya sa nini alia malamu alata malamu lelo tala souffrance ndenge komi mai ezalité biso na kaluka awa banda ya kota na lelo mai ezaka to koma komelaka mai ya forage mai yango eza mai ya mboka na biso esengeli tosomba yango ata na 50 fois mais au pire komi na 150 200 mai ya pompe ezalaka te ba pompe etikali be chantier ya pam siko to vivre ndeni tozali komela mai ya salite misale ezalité kolia ya malamu ezalité biloko nyonso cher dollar bandekangama na 20 dollars na 20 000 ekitaka te ate eloko moko azali kosala ezali te abaki biso na ekulusu Félix azali kosala te eloko moko te biso bapeuple tozali kosouffrir makasi tozali koloba ngo mbana mba tozali kosouffrir makasi soki akoki te atika population atika mboka oyo azali na mayele ya kokamba lokola Martin Fayulu avanda na esika sala nini akamba mboka. État de siège vraiment peuple congolais azana pour ça état de siège était peuple congolais avant que déjà ndeko Félix era lodi que papa lobaki na le peuple d'abord tobise kangele biso Kabila alobi zala l'aise à l'aise wana lelo 5 ans mobimba déjà akeko 600 atikali na 6 mois ndeko Félix et tobise ndeko kangele biso Kabila lié sala ko pona yi Félix alobi à l'aise ngoti lelo 5 ans mandat ya ndeko Félix ezoko sila siko bénéfice ya peuple les alwa donc yango eloko na zo senga ndeko Félix batika au district biso ndeko bato union secret union sacré union salité intérêt na biso ezalité intérêt na biso ezali wa ko kamamboka Félix tozako kanisa mwana mboka eko sala ba kopolo nengo zoka pouvoir fika ko distraire peuple a déterminé 2023 avec la carrière oyo malpilé na peuple congolais. Donc yango loko nazaki kosenga en plus ndeko Mboso atika ba biloko zoko sala. Mboso akeba obandi pouvoir le loté. Mboko na koto wita dinga. O sala kuto loko te bande ta Mobutu. Mboso tika ko distraire peuple congolais. Tika ko briller awa kanu ko déterminer ndeko Mboso. Et loko nyonso bino bozo sala peuple aza visé la zoko mona bino.
2023 boko songa peuple boko lobanini peuple lobanini awo yaka na kano ko distraire ba mama la 10 000 wana ebandi lelo le o pesa liboso lelo ezali misala ezali te ndeko mboso keba na zokisa yo peuple aza ko tomboka za na kanda 2023 toko tia bino na ba bayaka nyonso mboso yo za muyaka bayaka nyonso bazwi mboso keba na zokisa yo mboso za ndeko na ngai la election musapi ndeko na ngai muyaka ozo fingisa bayaka ozo loba nini bongo 2023 okoyapi carrière na yo osila na ba député na yo carrière na yo osila mboso 2023 peuple kunana kubene ba kuangole okoloma na bango nini lelo ke nyo sacré salini keba na kaluka sobe tournaka ba ventile keba na kaluka keba esika ya président li Martin Fayulu kaluka keba kokosa liboma te na kati ya mboka na biso wa identité na liboso na biso ba congolais ezati balobi bonaki yaka pona ngala za muyaka mais na za nga kinwa balobi bonaki yaka muto ateli sango na kati ya moto soki ziki c'est-à-dire muto wana kipake loko wana ti mais soki muto akipake loko wana azaki na petsa ole loko wana mais lokola ye akipake ngote yango lisango ziki biso toza kokufa bon na moni mingi ngolo dezate pona population ba papa mikolo bana ba mama bazolo babo na moni ngolo ba mingi ezate c'est-à-dire mboka yeta mona ngote na pesika merci na nyoka toyota mbola toona mukanda ba pesa biso makasi mais muta pesa pouvoir na Congo bata la keli kolo mais biso to kufa na biso un jour bon mingi ngolo dezate na kati na ngawana papa bon eloko ngana ko bagisa eza boye vi ya balwa o bango bazobimisa batuni même population te o apesaka pouvoir eza malamu te ndenge toza boye eloko biso tozozela bakongomani nyonso ya République démocratique du Congo eloko bazozela mbongwana lokole yaki te ya turo 2023 tolingi ke mbongwana ekota na moto oyo population ekosala nini ekobimisa o bango bazosala wana ya kosenga toyokana tosala boye oboyede ngai papa toboyi te koyede yo fotala nanu ero bandi mosala osali nini epi lelo bakoyede yo mpona nini bato bazosouffrir siko bakoyede yo na sens nini makambo bozosala eza mpona population te eza mpona intérêt ya bino moko tokoyede yo ndenge nini papa na bapays d'occidentaux basalaka boye so okoki te otikeli moninga place ye mpe asala akorige place yo okokaki te pourquoi boza mitema mabe boye botika bolingi mutu azoloba bosolo botia l'écart botia makambo na bino o bozo créer wana oyo aza congolais te aza étranger aza boye botika biloko wana bozo fonde wana botika population ya mbala oyo eza so ya kofinika te bafongolela miso obino bozosala kuna nyonso toyebi yango deja message oyo nazo koadresse epai ya président ya assemblée nationale comme Mboso aza congolais ayebi mboko ekoma etambolaka très bien Mboso aza mutu moko aza asala mingi banda seria Mobutu aza ba ministère ebele mais na ba ministère wana asalaka Mboso nyonso to aboutir na rien Mboso azalaka ministre ya santé mais esika botami Mboso ni centre ni polyclinique Mboso asala ngote kutu na donde ko wete bapensi biso ba jeep na kenge ya donde ko wete ate ko yiba Mboso azongi na ngoto landa ye mbangu seri wana biso d'étudiant to landa ye awa na quartier 3 na bafunza Mboso ayebi Mboso ministre ya sport na kenge Mobutu ayebi sie sala stade na kenge Mboso ateya timoli mabulu et réseau eko sala mebuki prince ya kenge poko na ville kupire salami ayebi siba na kenge bolo na pelouse est-ce que so bayebi so sala stade faut que na kotimola mabulu opesa bato basala pelouse kaka même Mboso batie ministre énergie bayebi siye pa Mobutu tie courant puisque na kenge za porte d'entrée ya Kinshasa tie courant Mboso asali eloko te biloko nyonso wana oyo asalaki atiki kaka basinga ebele André Afudel baye koyiba basinga wana pa basoda lelo ye wana président assemblée nationale
ye est-ce que lokola ye azwa biso pe to souffrir kaka na bana oya biso to vota Mbosso baza batu Mbosso baza bato babimaki na lolendo ya muyibi biloko bazo sala ba Mbosso wana okeno ko boma biso d'abord na ye na Félix bakomisi biso lokola basoso babokola kana mboka mikolo epidemie ya basoso ekoti pona nini pona poussière biso tozolia fufu tozomela potopoto lipa me mai ya komela po elembisa biloko wana libumu eza te donc tokufa na poussière biso ndeloko nazotuna ye Mbosso na moninga na ye wana fatakani donc eza malamu te bachanger système biso nyonso toza na posa moninga ne fatakani Félix fatakani be fatakani Félix en bref donc ndeloko ndenge ezali bayokana bazongisela biso bokonzi na biso bango tovota bango te babima na bango na ndenge ya magui donc po basouffrir bafaire souffrir biso ou bien comment donc liloba na nga suka yango wana bon par rapport à l'actualité ezali koleka eloko liboso nazo regretter état de siège bato na Ituri bazo continuer kaka kokufa ezosala biso pasi bato bazo kufa et puis na parlement makambo malonge ezoloba mate ngeloko na nga koloba lokola mosali ya Nzambe eloko liboso na nga na bana président de la République na nga naloba mpe na parlement na Mbosso mpe badepute nyonso bokonzi eutaka epai na Nzambe soki moto akomi mokonzi eza te mpo nyokola bato soki moto azwi bokonzi eza mpo peuple asepela soki peuple azoyoka mawa eza bénédiction te mpo na bino bakonzi soki peuple azoyoka esengo eza bénédiction mpo na bino bakonzi bozokata balwa kaka mpo na bino moko mpo na avantage na bino bozokata mibeko kaka mpo na bino moko boza kojuire na mboko na bandeko na bino biso tozosouffrir ngana na gardenage mais eza passe mpo yoka na parlement balobaka na gardiennage ke bazala boye babakisa mbongo mpona boye bafonctionnaire bazosouffrir pourquoi mboka mobimbaka chaque jour bato bakoki kolelaka tozosouffrir na courant tozosouffrir na mai mpona kofutela ndako eza passe tozomona te bokati mibeko moko boyo garantie ekiti na 3 mois makambo ezosala boye kobala tobala na passe bajeune ebele baa na mposa kobala me bazobala te l'église bazobala na molimo ya célibat nzoka bazangi mbongo tozosouffrir bandeko botala biso boyebaka te mokolo moko Nzambe akotuna bino ata lelo bozofaire souffrir biso eza na mokolo moko Nzambe akotuna bino mpe peuple akoseka bino yango wana tozoyebisa bino bakonzi conscience ya bino zonga bofanda nanu bomitia na place na biso ndenge tozosouffrir pourquoi guerre wana ezosila te Mbosso alobaki eza na badepute ebele bayebi makambo ezosalama kuna me bino badepute oyo boza na complice ya guerre wana makila bato ezotanga wana un jour bokofuta yango soki bino bofuta yango te bana na bino bakoko na bino bakofuta yango nalobi yango na kombo na Yesu na mboka na biso ndenge ezoleka boye amonaka ki tribalisme ezosala par rapport à quoi biso bana mboka toluka keno tozala na paix pe otoluka ekeno nani oyo akosala biso tozala ti lelo boye tozomona ete tobanda baélection 2006 batrike 2011 batrike banda Kabila kota ti lelo boye baélection nyonso tozosala bazotrike mpona makambo mboka tozoyeba te eske tosalela kaka na bomengo ya mutu moko bien tosala mutu nyonso mpo azala biso na mboka oyo Yesu alobi ke na sali bato bazala na biloko nyonso eza na mokili ya mutu nyonso mpo azala nango me lelo boye Nzambe biloko asala ekoma kaka ya baprésident ekoma kaka ya badepute ekoma kaka na baministre ekoma kaka na basoda lelo boye biso bana mboka tozosouffrir makasi me baélection ezokontinue kaka totalela balobi élection ya 2023 esalama me tolembi mpona nini mpona tricage donc pour dire que baélection esalama lisu te tokovote ah non otovote mosusu bakebimisa motu mosusu tokovote ah non otovote bakebimisa motu mosusu est ce que bozopropose nini mpona bana mboka tandis que tosala baélection ya 2023 totika na biso puisque boza na tricage na bino bomemisa biso Nzambe pene na likolo azokomona alors nakosilisa na lobi boye na mwana province ya Kwango yango oyo baza na Kinshasa boye bautosala baministère oyo basali kuna
balobi bakopesa biso ministère moko te Mbosso azali. Est-ce que Mbosso na province ya Kwango c'est comme kenge Mbosso atonga balopango? Est-ce que c'est comme kenga ngomona? Bana musama ba donda le boy baza kuna na ministère. Est-ce que nzela longwa kenge ti e kasongolu na panzi? Bozo mona nzela ndenge ezali bato yo ba barrière longwa bukanga lonzo ntsele wana nini o ba benga bachongo. Mbongo ezokota kuna oh damba bloko mabe oh boy bloko mabe damba ngotango bazozwa ezo na même ministère kuna tozonyoka mato sala kadiama après bazobotola wepa ya basoda ezo kende wapi Mbosso zoyeba mbongo wana lelo gouverneur ya Kenge apesi mbongo na bamboka azosomba damba na 15000 eza iloko mabe mais ezo kende wapi ko silisa na ngesa boye Mbosso tango bapesi ye disposition ke même ça Kwango na yo ministère n'y c'est pas Mbosso, gouvernement n'y c'est pas Mbosso. Est-ce que vous pas passé ça dans kuna? Ba enseignant ya Kenge soit Msamba. Différence il y a 5 mois mbongo bazozwate. Est-ce que na Msamba ba fotakate ka soluna ba fotakate par rapport ya ba province msusu? Soki boye kaka na loba non bobo bangai na kenanga puisque makila nanga etika na mtuna o. Voilà yango déclaration nazaki nango tozonyoka maseke to ko voter na biso te bonchaka ka nyoso bosalaka ekendeka na bongo.